na bino bandeko balandi ya émission Tomazaya pe totombele bino yenga elamu bipai biso bozuli baku ya kolanda biso na mokolo mwalelo dimanche 21 juillet 2024 tozwami bongo na kati ya paroisse internationale kimbangiste ya matete et pai wapi tokolobela bongo festivité ya le 4 août date oyo epesamela na biso ba jeune pona ko matana kamba eluselemi pona ko sepelisa nzambe na biso papa Simo Kimbangu kiangani ndene yango mokolo mwalelo carnaval monene ekosalema na kati ya paroisse internationale ya matete oyo ezali inscription générale epesamaki ete bipai biso ezwami bane ya tata molimo mosantu bako kwa bongo ko tala ba carnaval na kati ya ba paroisse na bango na tina ko bongisa malamu malamu festivité na biso ya le 4 août ko sensibiliser ba jeune oyo bazali nanu ya ko lala oyo bazali ko mona ete mikolo ezali nanu na ko mona mikolo si esili totikali bongo bobele na 12 jours po ete tomata bongo na ngomba ya nkamba Yelusalemi na koyeba ete na mokolo mwa le 4 août 1954, papa Kisimo Kimbangu alakisaka papa Yangenda Kutima, ba jeune na vale. Kasi ba jeune yango bazalaka moto na lolenge na ye. Basusu bazaka komela masanga, basusu bakosala bilanga, basusu bakozo kota église, pe bongo na bongo. Na komona bongo tata Yangenda zalaki bongo très déçu. Kasi tata na ye alobaka ete apesi ye mokumba monene ya kobongola bango po ete balanda bongo nzela na bango babongwana. Nde na yango tata Yangenda andimaki mokumba ya kokamba ba jeune na kati ya ba colonie de vacances na kati ya babeko pe bongo na bongo. Nde yango buta mokolo wana ba programme ebele papa Yangenda Kutima asilaka bongo komitipie mpona encadrement ya ba jeune. Nde soki biso lelo ngai na yo tobengami espoir de l'église ezali bongo grâce ya encadrement monene oyo tata Yangenda Kutima asilaka kopesa na biso. Kasi totiki bino bolanda lolenge kani carnaval ezali kosalema na kati ya paroisse internationale ya Matete nde tokokuta na bongo na bangonga oyo etikali.
na boke na biso tolobi boye to pesa ki bikateli e ya ki deja na ba paroisse e senge na biso na so to répondre ndenge to kolatela deja to pesa ki e pa ya ba président premier jour na biso soki ozali flutiste ko bosa na teni na oya fikite dirigeant koreki biso nyoso to yebi ndenge to latela ka mutu na mutu ame mateni na ye premier jour to kolata bateni na biso ya ba mouvement na biso poto mona effectif nini oyo ekoti ya ebele oto effectif nini ekoti ya mukie to kolata bateni na biso ne deuxième jour ezali carnaval biso nyoso ne to kolata ijiki teni ezali koteka mana direction provinciale ekokitati na bantite na biso toko mona yango bajeno ye balobi to tika ntongi ntobani totala kaka biso moko ndenge dirigeant etelemi esengeli jeunesse pe azala bongo biso nyonso tokolata ba uniforme na biso ezala identique na yango ezokotekama na niveau provincial ekokita pe na bantite na biso mpona eloko likambo etali banderole papa mokonzi abula alobi ba banderole na biso efouta na eluselemi na yango toyimayima te bakonzi bayebi banderole wana ndenge kozalela toloba te ke nga nasalaka banderole na paroisse mpona nini bapesi kuna na niveau provincial ezali motindo euti epai ya tata mokonzi abula epamba te kuna tozali na imprimeri na biso esengeli mbongo ekotaka kuna yango wana tozongisi matondo mingi epai ya bajeune na matete epuis bambuta na biso vraiment félicitation na ndenge totosi carnaval oyo biso tozali bakimbangisi toyebi ntina nini ya carnaval vraiment topesi bino susu merci mingi tosilisi na komba tata mwana molimo santu amen, amen. Maman deuxième vice présidente provinciale na kombo misato ya boule na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu soposo mobimba opesi biso mokolo alelo pe programme oyo ezali ya yo tango tobandaki tobelelaki yo papa pesa biso nzoto makasi kanisela bana na yo posa komata Yerusalemi mingi bazali na ngome bokaukeza katikati na toza na mobangi te pamba te papa yo ozali listeri nde na yango nkolo tokomi na suka programme lelo eza mokolo monene oyo toyaka kokumisa yo mokolo mobimba nde te na ngonge etikali papa bomba biso batela biso ti tokokoma na kuba ya lelo ebandeli totiki na maboko na yo kosukisa mpe tokosukisa na yo lelo na kombo ya tata mwana pe molimo santu amen. Bandeko balandi ya tomaza ya tokomi bongo na suka ya masona biso ya mokolo mwalelo tobandi ete bozalaki ebele ya kolanda lolenge kani carnaval esili kosalema na kati ya paroisse ya matete nyonso wana ezali mpona kotombola kombo ya tata Simon Kimbangu nyonso wana ezali mpona kosensibilize baoyo bazali nanu ya kolala basila kolamuka bayeba ete 4 août le 4 août 2024 ebelemi mokolo tozalaki komona mosika yango ekomeli biso na porte ya ndako yo jeune ya matete to yo jeune oyo ozali nanu ya kolala yeba ete mikolo si esili po ete tokoka komatela mboka nkamba date oyo biso ba jeune tondima mpona kokende kosepelisa nzambe tata molimo mosantu date oyo biso tondima kopesa tata Simon Kimbangu maboko na yango moto asungaki biso na bilili ezalaki bongo mwana mboka DT Landry Kingelezi na réalisation ezalaki papa Graciano Masamba esimbelo micro ezalaki na ngai mama Cassandra Ditoizila nde na yango soki nzambe tata Simon Kimbangu kianga nzambe molimo mosantu abateli biso tokutani bongo na mikolo mizali koya ciao.